Bango depuis ce temps-là, on a mis tout ni à changer par téléphone té, bah audio on est zakak. Depuis lobby plus d'une année, à changer par téléphone té, zakak. Pourquoi il faut garder bah donner ou on a conversation na mutu plus d'une année? Il dénie nié à zaki nango. Vous voyez? Et d'autres choses, il y a Mickey. Donc na yo quitté menace, il y a menace. Mais quand même bah filmer. Mais quand même bah appel il y a bané à ça nango sur l'action. Mais quand même bah audio à zobimisa. Bon. Qu'est-ce qui va me rassurer? Que ngane soki na kei ba enregistrer ngate ba filmer ngate pour ba bimisango que na yaki so ko sala likam nyango wana. Alors je me méfie na biga na moyen oyo sert landanga aoyo kanga et après ça me pose na ba ndeko so ba se perdre que l'Éternel a parlé que toutes ces choses que la sœur raconte même si c'était peut-être makamo bo bazaki nango entre bango ba nenyo so la ni mamba bimis atina ba audio. Et ça m'a cambré plus d'une année. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. C'est toi. L'avantage de la spiritualité, c'est que la spiritualité est tant qu'ils allaient pouvoir absolu. Accepte d'écouter cette bague que je place à ton doigt. Tous les coups sont permis, sauf les injures. Vous nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision, sur Alain Dele TV, sur Super Promo 243. Bienvenue. Mbote Nabini surtout et dépendre de Ernie Nebota Labiso. Alors, comme je vous ai dit, alors cette série continue, mais on aimerait bien mettre fin quand même à Maram Tezoleka. Mais comme Batoubaye vers Bisso. Nous avons reçu plusieurs appels en ce qui concerne le dossier évangéliste Roger Baka, Nandeko Nabiso Tiffany, Nandeko Baby, Oyo Bazako Leka. Alors moi échange, il y a ba vidéo, Oyo Salamana ba audio. Alors et c'est Pélissi Batoutémo qui les a à Kotombo Gandio Saranate. Nous avons reçu plusieurs appels, il y a Poto, il y a Biscanyo surtout en Afrique, Batozo Benga, ba texto Ezalikoya, ba audio Ezoya. Mais alors ah, appel sous sonner tout tournera bande comme souper koluka koya vers biso pona tina ko intervenir. Alors quand même toujours visite yande komoko un homme de Dieu to sola pena yeto yeba ay koluka la biso nini message naie ezali nini. Mais nous avons le plaisir d'être avec Yves Pan sur ce plateau. Yves, bonjour. Bonjour Alain Dele, bonjour na bande connu surtout Bodota la biso na Nouvelle Tendance Télévision aussi na Super Promo 243 voilà et to lingi bino mingi na bike bino pe bolingi biso mingi donc on est toujours là tozo bosser kaka tozo sala kaka et ezali bongo musala na biso kande na lobara la fureur de vaincre donc kanda ya kolonga Ushanor mikono isakata balo bongo Ushanor donc on veut dire que Molende. Merci Yves Pan, on nous prend en pied levé. Homme de Dieu, bonjour. Bonjour papa Alain. Kombo nani oso que se présenter na bandeko tout o bazota là aussi koyo. Zambia Pambola Banero no so bazola nabiso de partout dans le monde. Bonjour, bonsoir, ça dépend à bazola nabiso. Moi c'est le prophète Henri, responsable de l'église Porte de Cieux. Actuellement à Kinshasa, mais la grande église à Chikapa. Porte de Cieux ami balé na Congo il y a prophète Joël Francis wana ezakunate nous sommes autre Porte de Cieux. Donc voilà, je suis prophète, responsable de l'église Porte de Cieux. Merci prophète Henri. Tomonio Oye, pour la tienne, on a côté de tourner à siège. Alors, aux ubisois à pied levé. Message nini oyoyo oye li awa. De l'unité qui est tout droit na but. Gloire à Dieu, Nzambe jusqu'au jour d'aujourd'hui, Zanzambo Alobaka. Et Dieu prévient toujours n'a pas de danger, surtout quand il s'agit de l'église et des âmes yabat oyo et se perdre. Donc Dieu toujours a un prophète ou à prévenir bango. Ce qui fait mal et pas dans Nzambe c'est que ba âme naeba se perdre. Peut-être à cause de certaines choses ou batunasia moi ba se créer entre bango. Mais bungisi ba âme nganya Nzambe, c'est le problème. Alors Nzambe a coûté nangai.
naoki au lobby bato belé bazo benga bino bato belé bazo loba ainsi de suite ba texto mais bozo boya kamba bato gloire à Dieu merci à vous baba parce que bo permettre ngana passer message oyo na ndeko na biso Tiffany. C'est à elle que je suis venu passer le message. D'abord pourquoi bato belé ba benga bino pendant quelques minutes expliquer le moko. C'est parce que nous tous nous savons que na mboka na biso Congo tina bato ba libana ti bato ba na kati a na mboka na biso Congo beaucoup de personnes comme hommes de Dieu se perdent. Côté na makambo mabe belé et ainsi de suite. Alors nzambe na bolingone d'abord ce qui nzambe alingi a détruit mboka ce qui nzambe alingi a bongisa mboka. Dieu ne voit d'abord pas le président de la République nzambe. Dieu voit le ministre établi na kata mboka wana. Et ceux qui ba ministre établi na kata mboka bandi ko se perdre, Dieu élève une génération oyo ba bana ko dénoncer makambo ya mabe oyo ba bana ko réprimander ko zongisa batu na nzela eza na média eza en face eza en internet eza ka moyen nzambe pour na ka batebele bazolo ba est-ce qu'il fallait les kana média est-ce que je vous dis même si vous êtes na Paul na ba Pierre ceux qui internet ozalagi batu banga ba le kana internet pour baloba. Alors comme ça qui aujourd'hui Dieu a permis que internet et ça là message oh et comme partout dans le monde entier. Vous voyez. Or la personne en question oyo l'Éternel a passé un message par rapport à la sœur Tiffany par rapport à ma communion oyo à lobby na ma vidéo na et ainsi de suite. À ma grande surprise nga moni message na butu mais le matin je me réveille na moni na téléphone nga parce que na abonné à les Nazariens on je suis abonné. Na moni d'écouter message côté. Na nga négligé ngo na tali vidéo nayoki makambo ne koloba alors je comprends que c'était la confirmation ya makambo nzamba bane koloba depuis la nuit. Or makambo azoloba ngo contre mutu moko boy oyo nzambe a éleva likolo ya ko batela ba am ya nzambe na mboka na biso pe partout dans le monde entier. Moni lelo so balobi il est dans le faux, il est dans le vrai, c'est pas un problème. Mosala nzambe ba koloba lelo il est dans le faux, il est dans le vrai. Na bese no exemple. Jonas Amati na nzamba tinda ke na Ninive akene ko prêcher la parole. Mais Amati na ka aboyinan akena ka tabarke moko ya boîte tout qui akimi. Kuna mbonge telemi ainsi de suite. Batuni ba bondeli pourquoi mbonge telemi ba comprendre que ya mutu moko na katsa wa pona bango c'est un faux homme de Dieu. Comme il est là mbonge telemi basani to boke na maye oh. Batua na katsa boîte na katsa bateau plutôt. Baebi ke Jonas aza mosala nzambe to mosala na lokuta. Baebi ka za lokuta ne baboke na mai. Bale na melia ke bwa kai. Esika otia maloba nzambe. Kuna te maloba nzambe la Bible dit batona bandimeli nzambe pe ba décréter même jeune. Kuna esika ke te maloba nzambe. Baloba ka za lokuta to ya solo. Baloba ka za mosala nzambe ya solo. Mais bateau bakuta ne na bateau ba mona nzambe ya lokuta. O bakuta ne esika te maloba nzambe baloba qu'il est de vrai. Nzambe siko azoloba nini pona ndeko Tiffany? Nzambe, je m'adresse droit à la sœur Tiffany. Ma sœur, repens-toi. Ya makambo nyonso oyo au lobby. Oyo moko yebigeza lokuta. Contre le frère Roger Baka, l'évangéliste Roger Baka. Dieu m'a dit de te dire de te repentir. Et ceux qui ont se repentir te na makambo yo zo sala, to na makambo yo lobby. Si comme musala on nzamba ro sala, nzambe ako exposer yo. Parce que ti o sala nyoso wana ezana batupe oyo ba makambo musus oyayo berer oyayo. Je fais ba émission peut-être belé avant oyo je na bane ko sa basala nzambe. Bato ba ko dénoncer batu na banenge ko dénoncer c'est plus pire. Donc ko kosela mutulika na media boy. Ozo bateke batu musu ba ebi ayo so babimisi yango obimation na media te longino obomba ngo pona libela. Ozo mona. Alors Dieu azolo bana certifié. Magambo yo yebi na mutema no que ozo monter contre l'évangéliste. Réponds-toi de cela. Pourquoi nzamba osenge bongo boko tu na question? Parce que l'évangéliste fait partie ya batu o nzambe a élevé na mboka o pour sauver les âmes de Dieu. Na bisika nyonso o mabe kota na mboka oyo pe en yé mais plus na mboka na biso bate belé ba sauver à cause d'un message o l'évangéliste Roger Baka apportaka. Et le diable a otikala olinga musala nate. Il va chercher à élever des personnes. Autorom na le roi basala nzambe le roi ba sir nanga nzambe na na prom na été
natika be omona ete je sais rien soki ya ndenge nini na makambo na koyemba ya ba chaîne na ye, mais seulement Dieu la prévient. Et sika simbi et sika nzambe azofanda pona honneur mobo ya trône nzambe, honneur mobo ya ba âme ya nzambe. Dieu demande à la sœur de se repentir, à se repentir, et si même elle aura le courage à Luka l'évangéliste Roger Baka à s'excuser, à senga pardon babo makam oyo, parce que ti yo sala bongo ezana makam mususu oyo ye oyo batu bayebi o babombi balobi yango te, o même l'évangéliste pas yebi. Si je peux parler ndeko ya du frère John na est ndeko ya frère John te, je parle du frère John. Frère John asali nini na est. Est-ce que biso to lokola yete hein aye zuba audio moko boye ya depuis 2000 ans a bombango siko fo to mitu na pe a bombango depuis ce temps là ngana mituni a changé ba téléphone te ba audio nezakaka depuis yemoko lobi plus d'une année a changé ba téléphone te ezakaka. Pourquoi il faut garder ba données wana conversion na mutu plus d'une année ideni nié asaki nango. Hein? Donc, je suis venu seulement la dire de se repentir. Et en dehors de se repentir, et ça, tu n'as pas combat John Wan. C'est sur la Ningai, Ayebi. Na Est, je précise, Ayebi. Donc, je ne. Où est la télévision? Tu as besoin de plus explicite. Il y a un de John Bazan Likambo, Nini. Tes relations à Bangon Balé. Mambabi, quand on a quatre relations à Bangon Balé, c'est un Ayebi. Jusqu'au tout ça a été un. C'est Aza marié. Papa, parce qu'on a une relation moboya pour comme il peut marier après. Ok, merci. Comprendre. Voilà, ce qu'on m'a on a dit papa Roger P a bien. On se comprendre. Papa Roger pas bien. Donc, à on peut koroba a dévoilé mais à l'obité pourquoi? Pour ce cas lobby en et au baby c'est les makambo belé. Mais à l'obité pourquoi? Il y a des choses au bateau même pas bref na ba téléphone boy. Na ba téléphone boy. Alors, pourquoi? Mais, oh, papa, mais, ne quoi bimisa makamo, oh, ceux qui balobi, et ko baby, c'est les makam, na nenge mongo, oh, même ceux qui te sont dans la vidéo, na yé moko saliwana. Ando ya ko se repentir, na pese conseil. Ceux qui te sont dans la vidéo, yé moko saliwana. Ba propos à lobi likolo ya aner. Président de la République, papa. Abengi batu na mboka o bokenda partout na landi vidéo moko sera na ngamo l'autre fois asaki ko bunda compte ma mboka ka ndenge salaka a matin avion sali vidéo abi bande konanga président bengi soto ke na mboka na oke na mboka so omoni après quelques heures na komeli binoté c'est que mabe komeli ngai osomona siko président biloko na lingi ngote le président a dit à tout le monde o loba nini o finga nani o sala nani viens yaka na mboka na yo sala libre siko yo lobi que bato aner kutu bakanaka bato poto. Donc en contradiction na makambo président lingi bola mamboka soki siko bato aner babengio c'est Tiffany mama Tiffany yaka pesa biso ba preuve ya makambo na bana pona évangéliste Roger pia biso ba preuve que ye akena rotika ba komba batu na aéroport bakanga bango na okalika prophète Henri message eza Nzambe apesio to ozo défendre évangéliste Roger Baka. C'est une question. Et aussi nangana baksa question par rapport à Otoloba. Pourquoi pas message wana kuluka certifié mo to pesaye que au préféré télévision. Na banda qui pa copier sa message nanga que la sœur doit se repentir. Sinon frappe ya Nzambe le kola makambo asali ezali ko nae. Pourquoi Nzambe obetaye à cause ya ba âme ya Nzambe o ba kozala perdu à cause de le couteau bimisi na internet. OK. C'est ça mon message. Et na bakisi na conseil makambo na odikoloba na profiter na pese conseil. Pour na zobanga na kende sur place na kudana ndeko si elle peut enregistrer les audios ya ba appel ya depuis plus d'une année. Mais s'il y a mais s'il y a rien de rien s'il y a rien de grave dans na kata message on a elo ma bezati tout ça. Surtout qu'ils a ainsi dit l'Éternel. Est-ce qu'il faudra peut-être trop banga? Est-ce que vous croyez vraiment na par exemple évangéliste pour na côté télé exemple na est-ce que kendaki penza nga kuna tali tant na oki sango ya vidéo wana na tali ba tunditi bato zo ganga zo loba eloko na kangi kuna o évangéliste loba abi pour ni mutema mabeboye bozol ba ke muntu botangi na kombo que asaki na maikari utabe pour ni ba ndeko na ngai vous voyez et d'autres choses ya mike donc na yo kite menace
ya menace. Mais quand même, filmer. Mais quand même, appel Yabané, mais quand même, audio azobimisa. Bon, qu'est-ce qui va me rassurer? Kenga nesogi na kei, enregistrer ngate, filmer ngate, pour babimisa ngo na yaki so ko sala likam nyangwana. Alors, je me méfie, na yebige na moyen oyo ser landanga, aoyo kanga. Et après, c'est le poste qu'on se perdre, que l'Éternel a parlé, que toutes ces choses que la sœur raconte. Même si c'était peut-être Makamo ou Bazaki entre Bango. Bané non so. So l'anime Mbabimis a tenu audio. Et ça Makambo il est plus d'une année. Si c'est une sœur en Christ, même si l'évangéliste a sala kango na bané wana. Mais nous croyons à la repentance. Merci beaucoup, prophète Henri. Je crois quand même qu'on va chiter parce que le but c'était qu'il y ait un message oyo memeli par rapport à Onzamba Ebisio pendant qu'on a biso Tiffany. Alors Yves Pan, je crois qu'on va chiter. Et prophète, message nini topeso juste une minute, so qui ko s'adresser nande konayo Sœur Tiffany aux ana société quand même le loto perdre payé. Na bandeko nyonso surtout bazali qui choqué par plusieurs vidéos, différentes vidéos diffusées par Ndeko Nabiso Tiffany. To peut-être na ba réaction, il y a évangéliste Roger Baka. Et aussi une chose, message peut regrouper ça peut na évangéliste Roger Baka, na ba o baza pour yé, o baza contre yé, na ba o baza pour Sœur Tiffany, na ba o baza pour contre Sœur Tiffany. Tolingi clarité faut dans les locaux, na biso tout zonga na bonzambe parce que et ça moi bêté. Donc tolingi pena o peut ça message moko fort pour l'église contre Christ. Je m'adresse d'abord à la sœur Tiffany, ma sœur Oza Mosali Nzambe. D'ailleurs, dans l'andi na audio nae, na vidéo nae, alobi évangéliste à reconnaître que Yaza Mosali Nzambe solo parce qu'on mis Dieu, servant de Dieu, donne en majuscule, gloire à Dieu. Nous aussi toujours reconnaître que Oza Mosali Nzambe solo. Peut-être à cause il y a père. Peut-être à cause il y a bateau ba batindi qu'on a simaté ça la boy. Voilà mouton to bukakaye ça la boy. À cause de cela, je te demande, ma soeur, de te repentir et de se retirer. S'il y a des gens autour de toi, pousser et puis ça va que beaucoup de gens nzela mabe. Oza nzela nzambe voix nzambe mende na zui mais ekobomangai. Eza mabe. De te repentir. Moi je vous dirais même que après nous so oyo bimisi au lobby o benga ndeko na yo évangéliste Roger Baka pour yena bi oyamba yo. Aroyamba yo bo solo là. S'il faut t'excuser ou s'excuser parce que nous témoignons en réalité et par rapport à nos soyo lobby, par rapport à nos soyo présenté, par rapport à nos soyo sali. Pour payer ben neloba ennui mon soutien. Et je m'adresse na bande konyoso oyo bazaki choqué à cause de la vidéo wana ndeko Tiffany Salaki. L'Éternel ne parle pas pour rien. Si Dieu a parlé, c'est parce que Nzambe a moni un danger. Un danger oyo ezoko landa bananga nyanzambe ba am nyanzambe. Si on parle de donner c'est que ces choses étaient fausses oyo et ko bungisa bato nyanzambe. Alors boza la choquette, moi comme un prophète nakata mboka au Congo, je vous demande yako apaiser ba esprit nabino. L'évangéliste Roger Baka est un homme de Dieu, Onzamba a élevé na mboka oh tout le monde nous savons afin que azong sa droiture par rapport à la saine doctrine Namboka Nabiso. Continuez à les suivre. Continuez aussi à suivre la sœur Tiffany. Maintenant, sur la faute. La peur peut pousser la personne à beaucoup de choses. Alors, tout à la peur au bang tout à la peur à salité, à la vérité. Alors, tu continues à collander, tu crois un peu dans la repentance à sœur, afin que Nzambe na loi déjà alimbisa. Nous sommes les qui amabe nanzela naye. Et na bande ronyoso oyo balandaka évangéliste Roger Baka o bazara contre. Mais en réalité mosala nzambe azara na bato baza contre yo na bato baza pour yo. Bato baza contre ye, je vous dis clairement, ce sont tous les gens qui sont contre la vérité. La Bible dit au dernier jour, bato ba comme ennemi de la vérité. Ce qui na tikala comme on a évangéliste Roger Baka te abimisi livre moko boye ya papa diakonda dia munkoko ne aote ya makambo lobaka. Mais il prend la Bible, il dit ce qu'il y a dans la Bible et il annonce à ce qu'on avertir, à ce prévenir le peuple. C'est-à-dire que la Bible. Alors, ce que a initié, a ligné, c'est que muta boinde vérité. Mais je crois aussi à votre repentance. Nous avons besoin de repentance pour se repentir. La bandeko balandaka évangile de Roger Baka, continuez à le suivre, faites-lui confiance, car votre bénédiction dépend peut-être de le sambonaye envers vous. Que Dieu vous bénisse. Et par rapport à message au P
sali na nzamba pesa qui évangéliste Roger Baka pour na sœur Tiffany par rapport à clip. Est-ce qu'il y a un thème de quoi créer loko créer les lots tout mona évangéliste Alobi pyramide na kati ba machaka chaka tout ça et n'habite ce qui est lots qu'on a dit de sali qui les lots et provoquer maramo ebimi les lots au moni papa ata tout ça ba ata tout ça qui ba mi mais ce qui a remarqué que au baby snal kamo par rapport à maramo nzambe hein nazaka obligé de soutenir yote parce que makambo to ça les autres dépendent na biso te mais nzambe pe ba amanganya nzambe mais ba clip ça les réalisateur peut ça quand c'est pas na ngati au sala clip réalisateur pas ça les clips je crois qu'avant abimisa ba no suba mona yo moko mo clip na ndenge salami et c'est que mabe ezali hein au mona ke awo eza mabe mais so botiki yango bima ba na ba clip na moko to mona ngomi balé. Non mais c'est vrai en fait l'idée est toujours approuvée par le propriétaire donc je vous dis et ça ba clip et ça ba clip na mboka o to mona ngomi balé hein je me pente de dire to mona ngomi balé natali même clip mais koto marmo basal basal yangote basal yangote donc ya blora bongo ce qui est par rapport ya ba clip na ye en tout cas l'évangéliste Azan a plein de droit ya ko dévoiler ya ko expliquer na batu makambo za na kata clip wana si c'est par rapport à ça né à Super tout tinja ça marama saliwana mais d'ailleurs coup de mon sang na banga sauver so ko tekna nzela mabebi mananzela wana oleke azwa kuninga na nyoka wa juana po aya ko bimisa makambo bo eza ata bongo te même bibelo même papa même bibelo bi la postérité de la femme écrasera la tête du serpent hein obi nyoka so ata monenga ta molaka n'est-ce pas so écraser mutu na a s'agiter makasi le roi na bomoy mais ana bomoy te peut-être que makamsu o évangéliste a dévoilé qui a dénoncé qui et écraser mutu a nyoka et 5 à s'agiter. Merci beaucoup prophète Henri, je crois que nous mettons point final ici. Nego Ivipan Tokutani Mikolo. Malasima, donc merci. Donc Bokamate, c'est une nouvelle équipe. Au lieu de na Lendele, Alvin Beyapé, tout ça l'année, mais Nzamba Salike a dépassé mon mouquet. Mais à chaque fois, c'est mon Bokamate. Et donc voilà, merci à Lendele. Merci. Au revoir, merci. Merci, Maline Mayanga.